Johnny, yango tato, yuka kagegi, kaka gege, osola galu lemu lukula bebo abotami lelo, nini na gege tata. Nego kwoto kende glisi. Santimana bino boko tambola gawana. Na yego kwoto kenda kwa nzambe. Wapi, shika mwana wana ya mokewo ungana boti boti. Nzakombao. Abolo mbera biso na baigrizo wana bo weko lukaka mabonja wana. Kuna miracle. Eza ya fresh. Yo lingi kaka matango ya flama. Omonia. Oto zana kuvernema ya fati beto nyoso ya sika. Ye bingai maramu maramu tango biso na oto wakaba jeni. Ngai na ikambo moko yo komi na mbali na kota tulontaka. Ah Johnny, wane zama kambo ya ntikite. Oto zana kuvernema ya sika. Fati beto, fanda, soku, da yebite na loba nini. Toke ndeglizi. Olobi nini? Toke ndeglizi papa. Kikira ngai nano gege na ngai awa. Yo huko saka na ngai. Yo yebi aloko nenge pesa kakari. Yo ti otele. Oyebi ndengu zao. Bapumoza deja ya kupolo. Otika na 3 jours ya vi. Toke na te pa pastel wana. Oya mwana mukeo bauti osa ilobi mwana ya pastel ungwe. Ye wana ko papa. Tata sali musala. Asali ya mingi akomi na tango oyo apimisa nzutu mwana na ye azwi releve asala musala mabiza wa papa oui kuna miracle ya fresh kobika ya fresh benediction ya fresh tata Johnny tata na bana tika biloko papa uza kutumbe stoma nzambi na ngai ngano nde tuza kukende bo sheri inde Na veni kwa mutu numero 48. Na veni wapi? Kwa mutu. Wana na sule mange wana. Oui. Uye biango ba sambla kaka gegi usukula ka lulemu. Kokune pa wana ko kende ko beta ngai matia ngba to yebi. Te chéri. Uye bisi yema kambo ango ndungange ndo sala wana. Ah mon amour eh. Na yebi si elogu te papa. Kuna mapamboli ya bolenge. Nyoso na kibolenge. Talaka ka jene azo sala makamba bika mwa papa tukei tata ya ban ya Johnny I love you my baby.